Bandeko soki okosambela kabila zonga na pouvoir poka kabiloko ezomata wana osalere to soko kolinga mukonzi mususu ya fati alongwa poka kabiloko ezomata wana osalere to zali sous informé pamba te na monde entier biloko ezo triplé epai biloko emataka te biloko ezomata biso na poto biloko emata etripla esalama jamais banangana ya poto alors banda bamaladi wana ebandaki na bitumbu eza na mokili soki biloko ezomata bino elakisi te ke fati kote kuna akoki te eza nde mpenza bongo na bakarburant biloko tu foi mata etriple eya bongo eya réalité mpo pa na biso lokola ezosalama esalamaka te pa na bino foi esalama mbote bapapa bamama bandeko mbote barando na barandonete mbote batoyo balingaka rando na baoyo balingaka rando te mbote bajeune garçon na bajeune fille mbote bana mike na babebe mbote ba sainte anwarite sainte thérèse sainte ingrid Kabongo. Botala kalam. Botala no kalam ete. Bo bo mono za kalam botala. O sko pon. Pon ya so ava ku ngana bota ma pon oyo. Ava ku na bota ma tire lo ka pon o. Wo ba ke bata ku to su fa. Alors mbo ka o fisha se za munene. Ba place a bien za ba place ma beza. Botala no za ka quartier président. C'est devant la commune. Bandeko bokolinga kabila zonga est-ce que botuni kabila soki alinga kazonga pouvoir en tout cas nga papa robo na asir akondima na ete azonga na pouvoir lo bande ba forceye na quelque batu oye moka yebi na ba membre parti na ye to soko amoni bino ba peuple bino tubolingi
azonga me akwezite kaka. Kaka ndeso ba force ya kozonga. Pana bino akozana na dude. Na sala tote kwa yebi yango ndengezala. Pondenga zawana azali kalme. Azana vi ya bien. Aza un homme le plus heureux na moma oyo. Akoko tambola ndenga lingi. Akoko kende ndenga lingi. Aza pena relation ya bakonjamboka presque tout. Bayambaka epe avec honneur. Madame na epe femme d'affaires milliardaire. Alors, baza pena Congo na kanta bomona ki Mama Kabaka Bakashi woman alobaki azana tina ya kotika Congo te mboka na ya botami. Ana tina atika mboka na ete akene pa mususu. Alors un vrai Congolais akozana posa kotika Congo te pa koshanzango na mboka mususu te. Bon, ngabolo balanga ite, yali milliardaire. Pako investir na mboka na ye, awi. Alor pona fati, so buwana likamba kwa kizeye, ongana kolobana bino ezalinde arme ezate, arme. Buwana ngote, wana. Mebilo kwe mata, dolare mata. Eske butala kana YouTube te, buwana ba TikTok no? Bola ndakati ba mindele tango ba lobaka no. Bako loba jamais vi biloko emati. Bako loba pebe sens. Bako loba peki ematate na vi na bango banda ba botama. Bako loba. Epo tango bako loba. Bako take president ba misusu. Ba misusu bako take communauté internationale. Ba misusu bazo sidika pona ba bitumbo ya mutu yosa la bongo. Ba misuba ko sirika po ba docteur na ba compagnie mususu na ba oba kreki maladie osoka solo tu alukuta ba ko sirika teke o na president akosala bien te kaka mokonza mboko ba ko sirikila mingi ba ko chama sumu nyoso na mutuna e eza camarade ya papu papu ya jelisho. Meba konjo batikali muke bako chena ba situasyo wana. Loba ya tercer monde ya Venezuela. Do kote makamba kulia. Bozana meme ekilibre. Eloko eshanzete. Atabo monike natangwa kabila dolari za laki boy. Natangwa pwache matiboy. Bozana meme alire. Likambo shanze ezate. Arme peka gezo konye kukufa. Eloko ndebo kolobana fati angwana. Bolo bana iwana. Poyo na lupango na soza na biloko ebele. Antuka o angaje likonzi proteje. Ndengwana te. Pawera bakengi la kaye. Batebele ba kengila bangwe. Bana bagad. Na ba sentinel. Pwana biloko nanda kunae. Pena vinae. Alors. Peipe ya bongo. Ba kengila gango. Angola chaka ba bija minene. Na arme pambate. Achaka ngo pwa kengila mboka nae. Pwa kengila. Yango. Balingi ba chela bango bazi moko etranje na kati. Po ba konto l'Angola. Po angole zaana bazi moko te na kati. Zaire zaana bazi. Ya batuwa na kaka. O ba chele lo bazi ango na Uganda. Balingi pe ba chela bazi ango na Angola. Kasi na Zaire te. Pamba te Zaire fweza la sang arme. Bazi weza kuna fweza la kaa na leste. Pona bandeki wana mike soke mati. Ba village wa li mwaka. Ba chaka ngambu nyoso na Uganda na Rwanda.
yango wana pona fati alongwa boeba nani ya kuremplace wa kukoka azate alor lokola fati azana nuwana azana nuwana akokipe kotingama tangu mande kosila foko lakisaka ye bien foko lobakana ye arme e bate la mboka la police ezala tamwa muke na valeur na importance ba salaire bien ba comportement bien ba route na zolo baba nzela kana kisasa tie mabule comité atako chika ni mabule onano yana nzela na ba mayo yana yakin me ba route atoto urudite ataba national elongwe Kinshasa ke Lubumbashi batu bake ndenge na muntuka ke Lubumbashi batu bake ndenge na muntuka tinambandaka ba pont ekati ba fleuve ba rivière ba montagne wana nde ba projet ekosilisa nzala bo kipe sute soki dollar matito ero to yan yaba papia pamba circulation ba marchandise avec rapidité donc circulation biloko kolia tango eza avec rapidité muta okufa nzala azate babiloko kopola na bilanga ezate ba village ba sala kabilanga kutumuke pamba te o ba sala ka deje polaka boso ba sala ebele mboke kokoma solo ya mbala sukari ya bankovi ya babitabe metango circulation za rapide ba village ba ebiki biloko kisasa ezo yawa batagoma ba ngenezo so ba visa na Rwanda te ba transport yaka Kivu Kinshasa ba vionte ba kaminyon ba bise ko komme bele ba na poto ba ko investir kana ba flatite ba ko investir na ba bisa mine na ba tourisme ba ko créer ba société ba entreprise e a bongo alors boy bisa pe mu konja mboka tamwa ko sala rien ata tingami na pouvoir asalika bagarde présidentielle nae aye bake na Mali bango ba komo sala ba minduki bango moko ba rocket oya minene ba bomb bango moko ba bandi deja ko sala usine kuna ela kisiboy tango ba Mali ba komo sala minduki bango moko ba africain ata ba congolais bako iba mayele kuna tango bako iba mayele bako prefabriquer kaka na tango bako fabriquer munduki bako fabriquer roquette donc bako zana taye ba manifestation te tango balingi ba député te boyebelo koya tango balingi mokonza mboka te ekoza lokola garçon ou tage États-Unis te lokola pe nzele zakara moko pwa manje eko sote lokola aéroport international ezakapeka na tchangu eko sote po bana tchangu bako créer roquette bako salango fabrication locale pambate ekutagarie bana tchangu babiko debosele ba muntuka babiko sala ba réservoir à voiture même ipon arrière babongsa ngote bango babongsa même ville brequin sur le boukani babwaka bango babongsa donc po basala linzanza ya roquette kaka mayele muke atako tungana pesi bonka mayele wa muke po bana poto bazulu ba vrai zulu wako lubanoke, ayibo kreye,
ata explosive à mukete aza zoulouté. Tous les zoulous, un vrai zoulou, au bazan à Paris, yaba ntiye, yaba malien, yaba zaïrois, yaba angolais, tout. Nanga coach na bango papa robot, soit au lobby, tu es beau créer à t'explosive à mukete, to kosibino. Bongo babiloka poste. Tu m'en as au bougon, mon ami. Naï bende o babouke la raba porte à poids, yabandaka poids, te. Tu m'en as au sotan. Na marteau pété. N'explosive. Yamouke. Kumbe beti pa et sauté. Yamouke. Fabrication locale rapide. Na biloko et tika maka na ba magasin. Donc, pour na gosale et mounene. Et vous savez que vous avez une idée. Si vous avez Mali, vous commencez à la minute. Donc, tant que vous avez un boka, vous avez une armée qui est pour sécuriser un boka. Vous avez une armée qui est sécurisée, vous avez une isolée peuple. En tout cas, vous avez une ne ditango grenade beta ki nanjeli. Ba soda mobutu ba yakite po ba yeba. Ba nani ba kufi. Men nanjeli ba grenade salaga nini yao. E uti yao, e uti kutu wapi. E koti ndenge nini. Militaire nina bimisa wana kan. Na kan. Po ba gendarme ba tambula gana lisasi moko. Kaka ba general ba tambula gana pistole. Pistole, bon, comme moi, bon, ben. Mais la kata njiri mutwana nani. Bageta la pe, garçon moi mouke. Yako bakangagi mukolo, tata moi la kiwana. Nzoka yete. Tamba yako zongi sabayibisko a yete ba chikiye. Yala ki garçon mouke. Aga nan wakute bele, aga nan wwe bele, neti mabanga wanguba. Wane ya changu, njiri. Donc, Mukonzamboka, ce qui a sali armé, te, bako sali le armé, mais pour nous protéger, te. Pena ndimi te, Mukonzamboka ezala fachi, ezala oya koya, po oye pako koya, soye fachi akei, ka aza kapable pesa an armé, te. Po mboka ana, mo dede bazo frenango armé ezala te, Mukonzo ako ya, omona pe uzandengi mo. Yada volonté na bangote, atangana kutina fati fwasa l'armé. Asa pe na posa nango. Meba kali mwge za wana kusplike binote. Ezande fwa sinye yoma. Ya bongo. Yango bandeko na bandeli lisusu. Likambwe tadi biloko zo mata bo sipote. Eko mata lisusu. Po bisona poto, toko zela susu angokaka. Po miracle zate. Doto kontrolaka chaque jour. E sa se komi kombien, majorite komi kombien. Kordebe fe komi kombien, baguette komi kombien. Biloko mosula somba kalate na 2019, 1 euro. E komi 4,50 euros. Et salamate, banda et rebime zalaka na 1 euro. Mais 4 euros. Et koko mapena 6 euros. Ba na histoire poto bandanga na e salamate. Bongo bino kuna bilobe mataga. Siko soge mati. Pana bino kuna zomo na soge mati. Ezo mata nangote. Bilonde mbozo mwone zo mata po bwa mpiaka. Po bwa na transport rapidite mi maba marchandise. Po bwa zali mingi bo vivra na matolo, chômage. Bo kene musala na retar, bo bandaka retar. To bandi avant salaire yati ya 6 mois. Yango bo mwona biloko mati. Yango bo soufri nango. Yangwane na makambu mususu wako sengande na Mukonzamboka.
wana na lobi na bino na peksi bino te bosala ba obo sala mais bo kontete ke na kabila wana pouvoir bo kontete azatel ma bien madame ine azatel ma bien modèle baza yango baza na ba jaloux chaque jour bo tikala malamu et ciao. Bonjour, fidèle internaute de www.elengyakumba.tv. Bonjour, bonsoir, balandignonso, ya Elengyakumba, Congolaise TV. Bote belé, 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes, Elengyakumba TV, vraiment. Bonjour, bonsoir, na ba abonné, ba fan nyonso, ya Elengyakumba, Congolais TV. Bonjour à mon boss, et on a la paix, ça rend vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, je suis Pekiama. Je salue mon boss, Balobi, boss de boss, Babi, je suis Pekiama. Bonjour, je suis un homme qui a été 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 JP Kiyama, le boss des boss. La petite d'abord, bonjour, tu es un beau tébélé, dans mon boss JP Kiyama, on a un rose à Nisaote. Donc, on a un peu de temps, on a un peu de boss JP Kiyama, boss des boss. Bonjour, fidèle internaute de www.elengyakumba.tv. Bonjour, bonsoir, balandignonso, ya Elengyakumba. Congolaise TV. Bon, t'es belé, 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes, Elengyakumba TV, vraiment. Bonjour, bonsoir, on a abonné, ma fan, nous sommes Elengyakumba Congolais TV. Bonjour à mon boss, et on a la paix, ça rend vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, je suis Pekiama. Je salue mon boss, Balobi, boss de boss, Babi, je suis Pekiama. Bonjour, je suis un homme qui a été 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 JP Kiyama, le boss des boss. La petite d'abord, bonjour, tu es un beau tébélé, dans mon boss JP Kiyama, on a un rose à Nisaote. Donc, on a un peu de temps, on a boss JP Kiyama, boss des boss. Bon tébélé, belé, belé, partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes, Elengyakumba TV, vraiment. Bonjour, bonsoir, on a abonné, ma fan, nous sommes Elengyakumba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a un peu ça rend vraiment un pandi. Bonjour à mon boss JP Kiyama. Je salue mon boss, Balobi, boss des boss, Babi, JP Kiyama. Bonjour, je suis un peu de combat, je suis je suis un peu de combat. La petite d'abord, bonjour, tu es un beau tébélé, dans mon boss JP Kiyama, on a un rose à Nisaote. Donc, on a un peu de temps, on a un peu de temps, on a un boss JP Kiyama, boss des boss.